Ya solo mbote mbote bandeko balandi bana nsomi ya Congo Zaire ezali ngai omoni na bino sinjili Epafras Meyoko boyebi malamu bandeko babolingo na belemi lisusu liboso na etando mukepo ete bomeka kolanda ngai bandeko bana nsomi nyonso epai bozali na pesi losako na babundeli nyonso ekolo na bunde na pesi losako na papa na biso mosali na nzambe mpe mbundeli ya solo Bishop Élisée Bwanga de Mulolo kuna na Afrique du Sud na pesi mbote na pasteur Sarival Bakole na bosani te na pesi mboko na mbote na ndeko na ngai Tambo Eliezer tokomi wapi na bosani te ndeko na ngai Mike Mukebai Mubundeli na bosani pete kopesa mbote na ngai na Daniel Safu Mubundeli na bosani te bandeko na ngai mususu o bazali katikati na nzela Shekina Katalai na pesi mbote pa yozali na pesi mbote na komanda eso na kati na Bruxelles na pesi mbote na mama na ngai Madera Koko Mubundeli pe vraiment zamba mona bino nyonso na bosanité ndeko na ngai Wakancha Jean-Claude na bosanité kopesa mbote na ngai na John Image na bosanité kopesa mbote na ngai na bandeko baza na ba radio ndeko na ngai Samba Olonga oyo to banda na elite oyo to banda ne komba oyo ya media na nzela na media depuis 2002-2003 na pesi mbote na ba nyonso bazali ko soutenir ngai na ba conseil pe na ba stratégie lokola ba maître JP Nyamanyama papa na biso papa Alphonse Mbutakivunga na pesi mbote na ba nyonso bayebani na ngai na pesi mbote na zangi si kopesa mbote te na ndeko na ngai mon général bamoela bujitu na bosanité bandeko ba bolingo baseri na ngai nyonso babundeli pe bao basimba kalisango to bibobolo na bosanité mama na ngai mama ezali ko sala pe mission ya conscientisation lenge bandeko babatela mabala mama na ngai Natasha kuna na mboka Netherland mpe mama na biso mama Bénédicte Claudine vraiment le sac maman pour la mosala qui toboza ko sala bozali ba évangéliste na nzela na média sans le savoir maman na kalisete nzamba ko sunga bino likukele liboso na be mission na bino ezali ko conscientiser ba couple mpe ko tia makambo na nzela mpe ko kalete muto ko kubima na kati na libala na yete merci mingi pour la mosala bozali ko sala merci mingi na ba nyonso bazali ko sala conscientisation que ça soit sur le plan politique social et écuménique dans la vérité. Parce que était sur le plan écuménique, les églises de réveil que j'appelle aujourd'hui les églises du sommeil ont échoué en 99 virgule. Dans ça, il y a une mission écuménique et que a débat ouvert. Benga même na téléphone et que wana benga na numéro de téléphone intervenir pesa point de vue na yo soki tozakati na bosolo to tozali kokosa. Ya solo bande ko ba bolingo lelo tozali mukolo ya vendredi qui est le 19 mai 2017 Nangonga Oyo il y a 19h49 Mandekwa Bolingo ngai wa bino sinjili na belemi na etando bokolanda ngai même na kati na Softcast TV na télévision ya Canada bokobenga ngai na numéro na ngai 0032 484 69 70 70 base ou bien numéro na ngai ya lika ezali Viber WhatsApp imo tutu ezali 0032 465 95 88 66 bandeko ba bolingo nalingi koloba eneloko moko bandeko tozala na solidarité tozala na bomonto tozala na bonyama te teme na ngai lelo ezali te consommons ou vivons ou tous un amour du prochain. Ndeko na ngai ngolo ce qui amour sincère ezali oko trahir ndeko na yo te même ce qui sala ki mabe mais akimele pa na yo Bible mukanda na Nzambe ezali ko na Ancien Testament wane kimeli muto pa na yo komeka ko miseli bande ko kabayete te babomaye nazali ko na lelo ezali pona thème ya bande ko na biso ba s'évader na prison makala na Kinshasa. Pour balubiete ba s'évader 4620 personnes détenues. Ndeko yo muto yebike awa ndeko ya kota boloko to mobali ya kota boloko lelo abimi. Ndeko ko lakisa musapite.
kolakisa te po ete okolivre ndeko na kati na kufa mokanda na siete sama ezali koboya kanda lobe soki ndeko na yo akimeli epai na yo ata abomaki moto akimeli epai na yo yeba koprotege yeba kobatela ye balobi te kokamata yo livre ye soki olivre ye ndeko na nga babomi motu wana to motu wana akuta na liwa ndeko yo moto olakisi mosapike fille moko auta prison akimi azali awa tata moko tata azalaka na boloko akimi azali awa ndeko na ngai bakangaki bandeko na biso illégalement na gouvernement oyo ezali illégal na kati na mboka na biso oyo nalobaka oyo Tshisekedi omunu bazali koyebisa biso butu na moi ete le gouvernement de Joseph Kabila de Laurent Désiré Kabila c'est le conglomérat des aventuriers. Lui-même Laurent Désiré Kabila l'a dit un jour que nous avons un gouvernement de conglomérat des aventuriers. Bana somi ya Congo ko livrer ndeko na yo te kozongisa mabe na mabe te ata oyokaki kazalaki kuluna ndeko na ngai zala kote ya ye lobete Nzambe beta mabolo na sete Nzambe sunga ndeko ya asevade na prison Nzambe na ngai abongola motema abongola bizaleli abongola lisusu bato te kolakisa musapite te moto azalaki moto oyo azalaki mokangami lelo tozomona libanda parce que sikoyo bakomi korécupérer na ba innocent ndeko na ngai moto soki asakoti prison pour une semaine asazwi leçon bande ko baboli to lukete to intégrer bato yo na vie ya prière na kati na l'église et que bato ba changer ça sert à rien pas bazali ko conscientiser bango lelo baza ko pesa bango leçon moralité au contraire baza ko torturer bango kande ezali ko mata ndeko nyonso ya yebika s'évader na prison azali ko vanda na ngiringiri bima ngiringiri kende na Kitambo kende na Kingasani kende même na village bande kunangai kosala la trahison de patrie te ba congolais tango mulai basiki biso tango mulai to miteki to mibomi to mbomani to landana nzembo ya bikoro singere simanango tokoyeba eloko nini ngai wa bino na kolobela bino na minute oyo ezali koya Seigneur Jésus azali kolo ya mibeko nyonso bomo inanga euti na yawe toyema bomo inanga euti na yawe bomo inanga yoyo euti na yawe bomo inanga euti na yawe yende kolo mokeli nanga yo yende kolo mokeli nanga mokili oyo nakobanga nini na mokili oyo nakobanga nini yo na mokili oyo nakobanga nini na mokili malgré la loi de la famille Seigneur Jésus agit toujours malgré la loi de la coutume Seigneur Jésus agit toujours. Soki Yesu asekwa kiteo Soki Nkolo asekwa kite Lenga ilelo naza moto amawae Lenga ilelo naza moto amawae Soki mwana Maria asekwa kite Soki Nkolo asekwa kite Lenga ilelo naza moto amawae Lenga ilelo naza moto amawae Kasi Nkolo nanga alonga kufa Kasi Nkolo alongi nyonso Kasi mwana Maria alonga nyonso Kasi Nkolo alongi nyonso la loi la famille Seigneur Jésus agit toujours malgré la loi de la famille Seigneur Jésus agit toujours Ata balobi yokobonga te Ata balobi yokobonga te Balobi basali mobeko mpona bomona yo Basali mobeko mpona bomona yo Ata baloba na bango
yokobonga te ata balobi yokobonga te asinyelwa na butu mpona bomoi na yo basali mobeko mpona bomoi na yo yo mwana nzambe vrema kobanga na yo te yo mwana nzambe kobanga malgré la loi et la famille Seigneur Jésus aya moro malgré la loi et la famille Seigneur Jésus nalingi naloba likambo oyo balinga o likolo na mibeko ya bangala yesaleki yango likolo na mibeko ya baluma yesaleki yango likolo na mibeko ya bakongo yesu aleki yango likolo na mibeko ya baswahili yesu aleki yango na yango kolo magie ya mindele magie blanche magie noire yesu na biso aleki yango na nguya natanga na bible lisolo yo baninga o amemeli yesu asatali ekobo atiki mobali ayekofunda asoyo alobi na jésus na loi ya moïse ezengeli toboma mwasoyo na mabanga boyoka balemi jésus atali bango bazotuna yesu tolobi nini mpona mobeka moïse yesu atali bango alobi na bango boye kati na bino ya santé alokota libanga amama mwasoyo yesu azokoma na mabele batalani ontre bango atona masumu wana na mona bendana asudoli mwasoyo ezazokoma na mabele nazomituna baninga ezazalaki kokoma nini soka azosinyelwa makoyeboyokanga banda lelo moto nyonso andimelinga lokola kolo mpe mobikisi na ye asansi moko te ekoki kokondane nga naza molongi nga nakoki kokondane nga oyo Seigneur Jésus, agis toujours, agis toujours. Matondo bandeko ba bolingo balandi nyonso ya émission sosola les chrétiens de Bénin bandeko ba bolingo ezali ngai wabino ezalaki ngai wabino sinziri nalingaki ete toyokana no loyembo ya bikoro balobi ete bayaki na mwasi nekobo ndeko na ngai soki totali na kati na gouvernement ya conglomérat des aventuriers baventurier bazali kati na mboka na biso kobanda na Laurent Désiré moto ya tumbeli biso mboka oyo nalobaka na bino ete que son âme se repose en trouble et en débandade Laurent Désiré Kabila oyo amemeli biso mbutu oyo donc tina mwana oyo Joseph tina bamende nyonso to mende rebelle tambo mwamba ministre ya justice aza kosenga ke bozala bokolabore nalandi Papi Ntaba oyo azali koleka na émission ya ndeko na biso Eliezer Ntambwe ndeko Eliezer s'il vous plaît batu ya boye aza koseka na bisekela mwanda koseka ya moto akoye na velo ndeko Eliezer ya conseil yeme omoni moto ya lolemo ya lokuta azali toujours na lokuta Papi Ntaba tala ndenge ba cancer ba mbata oyo Kabila apesa Joseph apesa kaye tala ndenge salier etiki batashi ya solo kobanda na bango nyonso to ezala ba Fabrice Zombi nazana ba photo oyo Fabrice azana revolver na loketo asala musala militaire te ayekola te c'était ni lettré hors cadre mais nani moto Fabrice Zombi azana revolver pour akokendo sala na woni ko boma bandeki to ko boma ba congolais et puis na parti ya opposition bandeki ba bolingo ministre de justice banani ba Minako banani ba Moise Nkongolo banani ba Gideon Kyungu Gideon oya kotsi mbutu na Kasai badi banga chibala bango nyonso to bazali batu moko bazali kosala association de malfaiteurs oyo nayebisaka bino ete fwenga nkete bakila kumvwata dila kumfinda muteke akomaka musombi bandeko ba bolingo bandeko na biso ba s'évader na prison. Imaginez-vous selon la Bible l'histoire ya Paul na Silas na kati na boloko tant mosusu mabondeli na yo ndeko ndengo lo bakete bazokanga mboko bazokanga bato ba innocent na boloko c'est toute une prière
ndeko ya moto bakanga na prison abondelaka toza na misolete mpona kozwa avocat toyebani te bakanga ndeko na biso bakosela ye likambo na baoyo baza na bandeko na bango bamilitaire batia ye na prison tozangi molobeli ndeko na ngai priere na yo lelo oyo soki minyololo ekei na kokangwama na prison makala lokolo ekangwamaki na ntango ya Paul na Silas bandeko na ngai bible elobete bakritien bazali kobondela libanda kolela na bino bozala kolela bino bamama mikolo bozala kolela bana na bino ya basi mpe ya mibali bozala kolela mibali na bino lelo oyo nzambe asali soki ezali ya solo me nazali na réflexion moko na koyebisa bino peuple congolais histoire oyo baza kolatisa ne mwana seli tanto tozoyoka ke o basoda baza koloba chiluba oyo bazali koloba boye na boye nazali koyebisa bino ete basali peut-être jeu oyo bango moko kotumba mituka wana perte wana quand on veut acquiser champ na yo chien na yo ukwakize ye na n'importe quel rage pour être wa battre ye basali peut-être lokola bautaki ya 2 semaines passées babomaki alamba na kati na prison basali jeu pour être ndenge baza ko sonner ndenge mwana ndeko témoin za ko lobeta baza ko buka selile balobi to yiko zo yo bima babimisi yo ba battre yo to yebi nanu te nombre effectif ya bato bakufi bazali banani bajomi babikaki na ba Frank Dion poete baboya kokota na mouvement wana mais baoyi babimisaki wana est-ce que babimili banda penda ya solo toto ko découvrir ba komata kokoro bakelo bwaka na fausse commune basali poete Kabila moni tazana suka pour na procès ya Laurent Désiré Kabila lokole yemo ko azali auteur abumaki tata wana en revanche poete tata na ye a trahisaki mouvement ya rébellion ya guerre ya Moba oyo Maréchal Mbuto abetaka bango penda somo papa ya mwana oyo monsieur Hippolyte Kanambe asignalaka Laurent Désiré koya te bato bazana idée babomayo basambisa yo na zamba cour militaire babomayo alors ba repéraki ba tortidraki andimaki ke yemu tasinaki Laurent Désiré babomaki tata na ye Christopher Kanambe bakatikati ye batie na sac na mabanga babwaka na lac Tanganyika bambisi balia ye revanche wana yango ye koboma Laurent Désiré Kabila buzoba na ye akamati mwana oyo bakole ye lobaki c'est mon fils a juillet mwana oyo noko na ye Kagame na Museveni bazali bana ya mama moko bakese na batata na James Kabarebe bande ko babulingo lusibula meso nazali ko yesa bino te Congo ezali mboka bato mabandi et nazali ko yebisa bino nyoso bozali contre eta ba congolais bazali ko sala association de malfaiteurs ete liboka yanga ni balukela kango kwanga te balukaka sili na mutu ya mutu alibandi te mingi même na kati na opposition bamuso bakomba atala kulelo mais bozo ko sake bozo ko défendre Congo or que bozo ko sala souci na mbwa makanisi na nyao mais puis naza ko yebisa bino makelele ya mende makelele ya puku ebangi saka nyao te au contraire tango nyao puku za ko sala makelele mingi nyao ko repérer yo pe akokanga to sana bino mayele bana ya Congo bana somi ya Congo Zaire to telema awa bakangaki mwasi ne kobo baye na ye mwasi asali kobo mubeko lobi fo kobo maye na mabanga lelo e balabi ete bande ko na biso bazala condamné effectivement bazala kaka na prison makala ba innocent boyebi bino moko peuple congolais nyonso tika ozali zairwa nyonso yebi ke prison makala chambre ya 20 personnes ezali na 200 personnes boyebi ete bato bakangama ba innocent bana bato mususu bazaka na bango bakuluna te bakanga bango ba innocent bakawesela bato makambo kaka po ete azu problème mwa moke na moto aza na bandeko ya bakangisa ye ce n'est pas histoire ya commencer na expliquer bino lelo boyebi yango très bien mais ndeko soko moni ndeko na yo ya s'évader na prison makala c'est moi et par phrase j'ai dit et j'assume ndeko soko meko ko sala yango je te maudis jusqu'à 10e génération na soko la kisi musapi na moto ya s'évader na prison que awa moto azali ba récupérer ndeko tu es sous la malédiction ça c'est ce qu'on appelle la trahison de patrie bande même Kaya salaki mabe mais Kaya vadega le binga yo na komi mona na libabe ndenge bande ko na babima le anga yo tamuto ba ko repérer nga ba ozong sanga na prison nzamba le bakete moto toucher Kaya te likambo ya Kaya etikalaki na nzambe ndeko na ngai ndeko ya s'évader na prison pesa yo mo conseil tambola na ye pesa ye conseil kendeko omoni conseil ete yo souffrance omoni lelo omoni mo ya libanda bongwana bino pe bande ko bo s'évader ko vendre les sous ko za ko vendre te déplacer un peu changer millier si ça dit même na mboka kende ba ba sala ki musala militaire to za na besoin na bino
lokola bandeko bazaki s'imaginer en perbembe to yebite soki bato babimaki bazako bimisa bango bazako abattre bango bazako sera kaka mwanda semi on connaîtra la vérité dans quelques jours to koyeba vérité po to komi koyoka lelo ke ba bazako loba chiluba c'est-à-dire bato kama mwana sa to yebite to bango moko bakoko na kati na FARDC baloba bazate bazali bakoko sala biloko ya ndenge wana côté ya mwanda semi pe baloba bakoko zala pe mais bande ko to tirer attention mais naza ko lobete bande ko nyoso si c'est vrai bande ko ba se vader ba kimi na bomoi Nelly cousine ya Laurent Désiré Payoza kende même na Angola ko vanda na Congo te bima bo sali sande ko bo bimisa mwana mwasi bande ko na ngai tozana na besoin ko sauver patrie bande ko na ngai bota l'attitude ya barabu ata sali mababo mwi muntu awo ndeko na ya akoloba te tomoni awa ce qui s'est passé na Belgique arabu aboma bato me babokilo na babombi na ndako akitaka se déguiser asombi biscuit asombi mapa amati awa na forêt baiko kanga ile ni trop tard ndeko soko yebi ndeko na biso oya s'évader na prison ndeko na ngai ezala sujet na yo ya te ba peso sans frappe ba se ba yebi biso ba ko pesa sans franc boyo olo ndenge papine tabaza ko kula walbike to collaborer tango ba congolais ba ko bimali banda pour na ko revendiquer ba droit na bango ezali kati na constitution article 64 bazana machete te bazana nini te na maboko botika ka bango ba collaborer na police ou bien police ayaka ko attaquer donc la police mesini ko attaquer ayaka kana attaque na ye mais un jour police ba ko laisser au poison police ba ko bomayo komelisa mwana yanga ni libele na se apongita ngolalite potanga ko lamoka akoyebete libele aza komeleza mama na yete na ibisu bino te koluka sili na mutu ya libandite bino ba baza koleka bato PPRD na lié bozali ko sala makelele kokwa kula na bino makelele na bino ezali makelele ya puku ebangisa kanyao te bino ba fwenga nkete ba kile konvoa te dila konfinga nda lokola sami ba di banga chasser de l'IDPS depuis longtemps. Souvenez-vous sur YouTube, Ngaye Pafras, mais na le 10 février 2012, na salaka na micro ya Cyprien Wechi. Les amis de Wechi, na salaka émission était onyoso alati munyere onyoso ba voter ye akeko sana na parlement wana sous couvert ya munyere ya Tshisekedi, il n'est plus de l'UDPS. Badi banga une semaine avant yebisa kinde ko ngai bien aimé que je salue en passant Daniel Safuni était leki na ngai ba benga na ngai na chakata makolote Chibala la même chose mutu déjà contesté bandakal Chibala za ko yebisa bino 36 ans bongo tama kendeke pa kibas tama kendeke bipai na bipai bambula wana sali soustraction na ngote Chibala un aveugle et puis un prisonnier libre provisoirement bozo kamata un prisonnier bozo chaye ke ministre un prisonnier assassin mutu fini bakangela ki Chibala boyoki ba mama baza ko ganga balobi papa 7000 na ngai ya mapa zaki kolia mapa ya bato na nyongo mama mususu alobi 200 francs na ngai papa mutu lokola Chibala bomoni comment il a été humilié lobi kuna na parlement bomoni vous êtes là presque une heure menda komi tu boka tantene makelele ya puku mende e bangi sakanya ute nde bande kuna ngai na beti mbelela oyo ezali uniquement pour la kolobete bande ko tozala la solidarité mundibu arabu ata sali mwana sali mabao akondimate akondane ndeko na yete mais c'est après tanga kutika la bango na bango ndeko pona ni bisote 100 francs to 100 dollars c'est quoi bakosa kristo wana ngoi mulunda que j'ai baptisé au nom de ngoi kuluna nyau ngoi mulunda nyanga ngoi kuluna nyau akosa biso awa opesi munduki apesi liputa na pantalon ya jean lelo minduki wana yango ye bomina ngo banani banani enquêteur oyo américain na mususu wana so polonais so nani wana minduki wana nyonso ngoi mulunda beta tolo 15000 armes ekende wapi yango bapesa na Rwanda baza ko battre biso na yao bandeko baboli lelo yo mission bapesa ki kanyama na général Oleko na Rwanda ezalaki ete bamema ba millions ya ba jeunes rwandais na Kigali baya na bango na Kinshasa ba former bango na Kinshasa tango bango le mais tango to former bango suite ezani batika la wana donc tozo sepisa mbeli po ete kata biso moko basi ba yeba biso
toshituka kaka ndeko kolakisa ndaku tokolakisa longi ya ndeko na yo ya bima na prison te yo moto uti na prison sala to ete zala propre sala sembla comme si rien n'était bima na quartier ozalaki bima même na Kinshasa kende na kati na province bandeko soki ndeko na yo aza kosenga yo tika yata na bandundu to na kikwiti ndeko na ngai mema ye soki aza na possibilité te ko reverser te tozala na solidarité la solidarité nde eloko naza kosenga bino ya solo bana somi nalobaki ete na kosala mwa mingi te me mikolo ezali koya tokobanda kosunga tobanda solola ekozala malamu napesi mbote na babundeli nyonso bandeko ya bolona nalakisi bino lisese na mwasi na ekobo oyo bandeko na biso ya bikoro single papa David boboyi tozali ensemble na kobenga yo vraiment tozala na solidarité mwasi na ekobo likambo ezalaki na ekobo mais Jésus alobi te ke oyo ayebi ekobo te abambeli bango mais Jésus alobi ete oyo azangi lisumu c'est-à-dire nawe akimi prison nawe obetaka mwasi na yo nawe maltraitaka bana na yo nawe ozanga botosi na mobali na yo oyo mama na biso mama mokonzi tata mwasi na bana mama na bana mama Claudine Benedict na mama na biso oyo mokambi na émission mama Natasha Show émission kitoko bandeko bolandaka yango ekotonga bino kopesa bino moyen de suivre ligne de conduite na kati na mabota na bino avec Jésus bandeko babolingo tozala na solidarité tozala na motema ya molimo mabe ya motema likundu te ya bimi na prison abikisi ko ya zongeli mwasi na ina bana lokola ndeko na biso aza ko témoigner zongeli mwasi na ye na mwana ndeko na ngai bo sepelete ndeko ya kolisa mwana na ye 5 ans c'est beaucoup ndeko asali na prison ko funda te ko lakisa musaki na liboite il fallait même batumba ba dossier wana nyonso to o tamoma baza ko beta to na libete ba dossier nyonso greffe ezali malamu ba dossier boye heureusement mais aluka batu wana bandeko na ngai boli ya mbongo ya makilate soko le mbongo wana ikendeko wana zongi na prison ulakisi musapi na libwa ndeko wana zongi na prison ndeko na ngai soki ndeko ya kutana liwa ndeko yo moto livrer mukanda na Ancien Testament ezali ko lobetsir mibeko ya kufana na mabota soki ndeko na yo kimeli pa na yo kuboka ili banda te sunga ye pese ye lamba esik alata pese biloko kolia alia pese conseil c'est ça ndeko yo pe epa yo zalaki na pasi ete iyo ndeko mwasi ndeko mobali neli epa yo zali neli neve ya Laurent Désiré kende bima même Congo kokende na ambassade te kokende komitika na ambassade te kokende na Brazzaville te kende na Angola to mikili mususu ya nzinga ikozala malamu bobimisa vérité Edi Kapen lokola baboya peut-être ezalaki système ya Kabila ke abattre Edi Kapen abattre nani Diomi Ndongala Frank Diongo na ba mususu oyo bato bayebi secret ya ndenga abomaka Laurent Désiré parce que celui qui a tué Laurent Désiré c'est lui-même le garçon Edi Kapen buzoba na ye mona kosi yoko za la général d'armée na to sala tournée na to kende Lubumbashi Edi andimi lelo balukele so kazo kama yele ya kotelema na aéroport wana a beti avion wana ba obi bande kubabolingo je vous dis et je vous assure que lelo yo tulinga ko vivre oyo toza ko vivre calvaire oyo te lelo yo mwana ndeke oyo fwenga nkete oyo alinga ko sakana na biso te bandeko nazali ko yebisa bino ete tozala na solidarité na niveau nyonso ezala papa zala solidaire na mwasi na yo na babokilo na yo na bokilo na yo na mobali na yo to na mwana na yo pesa conseil na ndenge esengeli kotuka na miso na bato te ko reverser na miso na bato te po toujours mona yango même na Bible bato bazalaki ko sala ko leka bisika moto bande ko babolingo voir même Abraham voir même Moïse bande ko babolingo to moni te makamu susele to moni te Bible ezali ko leka biso te soki ndeko na yo akimeli pa na yo kubaka ili banda te latisa même ko latisa tikala même beto alala pese conseil lamba biloko pese ya dia lobaka mwana kozonga le sutu te inutile ya wolo bakaya bo pesa nga 100 francs yewe ya zaliao bazoko sabino papi tambazo ko lia monoko a lobike bakuluna esengeli milliers bozala na kimia bango bazo pesa batu kimia PPRD azo pesa batu kimia criminel comme Joseph Kabila oyo Hippolyte criminel des criminels combien de Congolais bakena ça m'appelle plus de 20 millions de Congolais bakufi c'est un criminel qu'il faut traduire à l'aïe c'est un criminel illégal en plus oyo il faut voir dans la boloko tambo mwamba il est légal boko yoka yepo na nini ba officier ezala kanyama ezala nani bazali illégal ba institution nyonso to wana ezali illégal mais bazo kanga bato ti lelo na prison pour na nini place il y a 20 personnes ezali na 200 personnes c'est quoi ça banyama to bat bande kunangai ndeko na yo akimi prison
minolo le katani lokola Paul na sila na boloko ndeko na ngai ko sazarde te ozongisa ndeko na yo na ptika ya pasi dénonciation yo ezali trahison oyo akosala yango c'est une trahison au niveau et je te maudis